L'honorable, il était piqué par quelle mouche? Namoni sakrati nde ngai miso ati chemise ya pembe, mais non, Wera abetaka musique. Wera, qu'est-ce qu'il va faire au parlement? Mais ye, qu'est-ce qu'il fait au parlement? So nalandi nde natala bo président Wera agradué avant ye. Critère ngo na CENI mpo bazwa ye, faut na gradué, licencié. Président Wera agradué avant Mike Mukebayi, abima gradué avant Daniel Safu avide bachiki na ye. Topesaka mpe bango respect mpo azabeta musique. To na porte parole moko na Sénat, na parlement mobimba, na baministre, bato baleki na classe baza na kobena mingi te. Petit na biso Dadi Mula, licencié. So bato tomonaka na Sénat, baparlement wana, baministre, baprofesseur, badocteur, bamokie bango presque balicencié, kaka balicencié, bagradué. Parce que Dadi Mula aza porte parole ya Héritier. Ntambo na kotya nanga libaya mpo na kitambo, naleki bango na ora, naleki bango na kombo na kitambo na mosaka. Je fais 25 ans na TV, bango bayeba 3 ans na TV, ba 4 ans na TV. Basa so bémission nango liboso te. Bajournaliste baza kutu bande bazalaka, baza na droit ya kofuta bango. Benga bango merci Canal Kin, parce que babimi na kiosque, babimi na Canal Presse. Faut bapesaka ndeko Zulu na Jacques, na Jacques Kalongi, na Serge Kabongo, badime bango tu. Bajournaliste, badéputé wana babimi kaka na Canal, na Canal Kin. Trop de TV okangi mwa, oluki bato na tra babiso nde bafuta bango te. Soki nani aza na faute kuna, oluki bato ya DGK, oluki mosali, obengi Serge, oluki na TV, olobi yango. Bavoteli bango bon. Ebele badéputé, bajournaliste bavote po bosi biso soni, bazosa biso na soni. Ebele oyo ya bien, bamoke oyo baa beaucoup d'appelé pedeli, bazokisa biso soni. Bazwi mpona nini? Kofingaka Kabila na Félix. Zongisa bamission bango tele. So asala émission, aza na 100 minutes, 85 minutes ya kofinga Félix, président Félix, na kofinga président Kabila. Abiki eloko akotela, afingaka Mosengo, afingaka cardinal Mosengo, kasi publicité ya Vodacom. Eloko bakaniseli yango wana, lokofinga mpenza bango baumeli nango. Otala mpe camarade nana bakota prison mpona kofinga kaka. Donc badéputé bazwi mpo bafingaka, mais bozo déshonoré. Du nouveau à Kinshasa. Kinshasa a une autre couleur. Salon Lomela vous apporte plusieurs options. Papa, maman, enfant. Une seule adresse. La beauté est prête. Bonjour, bon, bonjour na bino nyonso boza na biso na Nouvelle Tendance TV. Bino nyonso mpe bolingaka magazine Vérité ou Réalité. Émission na nga lelo, nayo kozwa na motu moko aza tellement honnête. Tozoswane makambo ndenge nini matanga papa Lutumba elekaki, ndenge nini mosani ezokoévolue, ndenge nini azokokoba kaka place asalaka. Na mopanzi nanga nazanga mo te, naza na Blanchard Mosaka oyo bino nyonso boyebi. Blanchard, Blanchard aza tellement honnête, alobaka mingi bosolo. Na pembeni wana opesi mbote. Bonjour Blanchard. Bonjour Pupette. Boni? Très bien. Ndeni santé? Ouais, santé pepeleka. Nokuti nga wana nakende mwa makambo na nga mike mike naka nango pa boulot, mwa bamimoza, mwa balutendele bakote wana, mwa makambo na nga bakote wana. Mais ntango obengi nga boulot, tosala onga mpenza mosala oyo namonaka yango lokola berceau. Ata nakoma na mbeto, makolo ekoma molai na santé, mais nde baki nauta na berceau. Donc boulot na ngai yango oyo, 25 ans naza na boulot oyo. Ntango obengi nga, nazalaka souple, natikaka tu mpo na boulot, mpo boulot nde Nzambe apesanga yango. Oui, Mosaka, ndeni papa chéri? Mikolo papa chéri aomonana tellement trop te. Ndeni évolution na ye, santé na ye, ndeni papa chéri? Aza bien. Première fois namona leader na nga, 10 ans, ça fait déjà 10 ans. Première fois namona asala un mois na poto. Asalaka 2 jours, 3 jours. Tene États-Unis asalaka 4 jours, asalaka un mois maki na visa 9 mois, asalaka 2 jours, 4 jours na poto. Mais asali un mois ferme kaka na studio, abimaka te mpo asisa badémarche. Apesaki presque 21 de musiciens bachanson, y compris nanga moko tiaki esuyeme, abeti yango. Me na kati akomi presque na kosukisa, ntango omena nzembo atete ndai maboko banke, babengi ye ke papa na ye, po papa Lutumba moto akobenga kulutu te mpona 24 ans, 1960 abote nde mwana liboso. Papa, papa chéri aza déjà 67. Donc papa na ye akufi, idole na ye kota rumba na makambo mosusu yaka papa omena barumba na balinema na Ravi Lutumba. Akataki, akati studio, ezoki mpenza en pleine studio, ayembi kuna, asali micro baladeur, ayembi papa, ayembi papa, ayembi Verre cassé, ayembi Bakitikwala, asali hommage na ndenge nini papa na ye Lutumba. Et puis akati studio, azongi Kinshasa. Fallait tokende Zambie, Lubumbashi. Asengi baproducteur wana bareporter concert wana date moko ultérieure, parce que soki nzoto place moko ezoki, nzoto to ezalaka affecté na mpasi wana, akoki kobeta te. Toza na bembe, ndako matanga bakombaka yango te. Yango moni akancelaki tous les programmes. Donc misi moko ayokani aza te. Moto mikolo, moto ayokaneka Papa Lutumba. Papa Lutumba akancelaki tous les programmes ti azala assiste na baobsèques ya papa. Ntango mpe assiste sikoyo nde mikolo oyo na butu na lobi nango dimanche, tozalaki na Fikine, concert ya hommage ya Papa Lutumba. Et puis lobi déjà, mikolo oyo tu oyo azozonga supoto mpo na finalisation ya album Balle de Match. Et puis baconcert na biso tokobeta yango ndenge dab. Papa Lutumba aloba proverbe moko epataki Papa Chéri. Papa Chéri azongelaki yango, akobaki or ata boboki na potopoto, so bosokoli yango, pete valeur nango or te, otekama na mpe argent te. Omoni, nga alobaka boye: poupette, soki liwa ezalaka mbula, mais tosomi yango parapluie, tobata makambo. Soki ezalaki moi, mais tolukeli yango parasol, tokimaka yango. Liwa eza kwa mopepe pai eza eza panga naza ezali. Chacun se touche le tailleur. Bakufi bazalaki pressé te. Biso mpe totikali mokili, toza éternel te. Mokolo ya yo ozala, okokendaka kaka mpo kunde bembe eyaka motuka, eyaka mbala moko na vie ya moto. So na mate na podium, akomena loba yango oyo kunde bembe eza motuka, eyaka mbala moko na vie ya moto, mais kutaki kaka ya kolala. Nde naza kunde bembe, luka te, kobia na eluka te. Mokolo luka kutu mpe kaka kolala, soki te olango ezongaka nango epe erataka te. Yango ndenge erata motu na ye, oluka te, o te azalaki te, akendaki yolo te, vie aza te. Soki eyeye et puis ezongaka po ti soki tokendaka cimetière complet. Biloko ndenge loba na podium, taka yoka mwango. Soki chef d'état naka mwango ndenge nini, malgré nayaki na programme te, oyike tokenda kokunda bato, tokende bato, toke cimetière, tozongaka complet. Mais oui, po totikaka moko, biso tozongi, moto adisitaka te, atikali ndenge nini. Eza makambo mokili. Bravo l'artiste Papa Lutumba, osali makambo oyo ifale osala na mokili. Donc vine asalaki bainterview mingi, sala bomba pape bongo to touche ezalaki te, mpo eleki makasi mingi. Amayele ebele, anda kokoma so na écriture, toyebi te moto aleki jusqu'à présent eyeka Papa Tabu Ley, ndenge na 1000 chansons, Papa Lutumba na 500 chansons à succès. Donc na Congo oyo moto aleki aza te. Bon, asali mosala asalaka ntina age nazalaka na succès ya blague te. Ok, merci beaucoup, beaucoup Mosaka. Balobi ke na album ya sika Papa Chéri azobimisa, bapesi mpe mwa nzembo moko. Osali miracle nini mpona bapesi nzembo wana? Bato bakota baorchestre baza Eza kaka mpona bato bakota orchestre bazwi une année, bato bakota orchestre une année, mpa bazwi banzembo. Master nanga bafabrikas badéplique na Maison Mère, ba une année bazwaki banzembo te. Bawana baza bamusicien. Sikoyo biso nga naza artiste parolier te, nga akomaka nzembo te, nga aza porte parole simple te. Nga nakomaka nzembo, nakomaka cri, nakomaka théâtre. Omona théâtre basalisa makaku mbwa oyo esala succès, tokoma mosu mibale te na ndako oyo. Tuna V12, théâtre sida, nga nakomela ye. Tuna Pakalawi, tuna mama, mama na biso oyo tolingaka mingi, Kalunga, nasala ne pièce ya mobimba Mazembe, ngam nakoma. Tuna videlo, nasala ne pièce, ngam nakoma. Nga naza multifacette. Babengaka nga testeur ya Nzambe. Donc Nzambe asala batest ne tout awa. Nayebi makambo ya politique koleka bapoliticien ebele, nayebi makambo ya bale koleka bajoueur ebele, mpo nabeta mpe bale na première division. Natya vita bipa, nazwa koma Mosaka, koma nanga Blanchard Mavuzi Mambo. Naza na électricité, bamino azomona ndako ngambo na tiango, bandako ebele eza pembeni nanga, nasalango. Naza makasi na mode. Donc namibengaka testeur ya Nzambe. Nzambe atestaka makambo epa na nga, nakoka koba epa Nzambe. Bosikoyo bato basali bainene, bazwaka bachanson. Abraham nayambi ye na orchestre na biso, azwi chanson avanga. Fuji nayambi ye na orchestre, azwi chanson avanga. Nani lisusu? Jino nayambi ye na orchestre, azwi chanson avanga. Parce biso minene bapipi oyo ava bango, soki baye promotion, bapipi ya mibale bazozwa banzembo. Nga naza bongo, nasali 25 ans, so nazwi nzembo, ozokamba point, nazo mérite, nazo mpe plus koleka bango. Ok Blanchard, sikoyo na matanga Papa Lutumba, organisation nde bakundi. Vie na ngai lio tazwa nzembo aki chanteur te ya lelo, namoni ekoki. Ozali mpe na voix bien. Nasala mosala bamise basalaka, ozondima te. Vie na ngai lio tazwa nzembo achanteur te, voilà. Ok Mosaka, sikoyo na matanga papa, fait matanga ya Papa, matanga Papa Lutumba, ndenge eleki organisation ndenge nde baleli ye, souvenir nini otika nango? Basali matanga bien, organisation elekaki bien, ou bien ezalaki mwa mbutu mbutu mpo na yo? Mpe makambo mpa na ngai eleki bien, mais salo balelaki nde na sepeli nango te. Mpo ani balele na Palais du Peuple? Espace ya cercueil na bato, c'est départ, n'est pas cameraman atemi mpa cercueil, eza bato baza awa. Et puis mpo kota na kiti, okóma neti na kuana, fo bato bagumba makolo, yango baexercice ebele ebele. Mais préféraki balele na enclos, balelaki Papa Wemba, balelaki Tabu Ley, Papa Wemba. Wa j'ai aimé. Mais baleli, baleli, baleli bango nyonso place moko? Te, elele na pai place hémicycle pene ya Assemblée nationale esalamaka, pa badéputé bavandaka nde baleli wana. Ta balelaki ete avomata, ntango ozomata doleki pa ya bato balelaki papa Tabu Ley, mokoti mpa baleli ye, pa balelaki papa Tabu Ley, espace bozwa te ya mopepe makambo to nalulaki place wana kitoko, nalulaki place wana kitoko. Mais papa Lutumba, soki botala bino to boleka, bos'incliner devant cercueil, eza problème, eza na kokende na kokota, eza problème. Donc place baleli ye yango te, fallait baleli na enclos, balelaki na couloir, enclos bien couloir oyo balelaki Papa Wemba, eyaki bien makasi, ezalaki bien trop. Nga ndenge balela papa na biso wana, d'après nga, ata mpo balelaki mene ya mbaka, mpo mbula ebetaki, mpo balelaki mpe mene yaki na libanda nayaki kano. Na bakaka eraka baseka place. Place wana, donc espace eza te. Bozaka 0 0. Et puis bato baa na avantage wana, bato baka na première rangée wana. Donc otelema, soki otili bongo, osimbi cercueil, non, faut bina l'espace nyonso akoleka, famille baza na entouré wana. Donc il fallait cercle, fallait ya famille na ye. Bon, eza mwa baerreur ya mike mike. Eloko tu esalama, tout œuvre esalamaka pa motu eyaka toujours na imperfection. Tokamba yango te, tofa tomona yango kaka ezala ndenge tokende lingi te. Mwa baerreur ya mike ezalaka zalaka mpo Nzambe alakisa makasi ne mo. Nzambe apesaka motu tu te, akopesa beauté makambo tu, mais taso atio paresse, akopesa courage makambo tu tu, apimeli voi, akosala makambo tu tu tu, asala eloko moko boye. Omoni Paul, apôtre Paul, komi nayaki Saul, akomaki Paul ntango abongolaki motema. Ayimta akoma trop na bato tu baépître mini totanga, moto akomango Paul asengaki Nzambe kolongolanga kunki te, koyabi te, nazwaka lolendo na nga na succès, nazwaka sumi na kunki no. Ntango amona pene osala makambo ebele, me Nzambe nini azolongo, azotiko na défaut abe osala Nzambe honneur kunki na ye ti atiki yango kuna. Paul ayaki na kunki ya pasteur mpe ebele batanga Bible moke, baye makambo te, mpo Bible fo Bible fo ekoma mwa kala. So Bible eza sika sika, pasteur atanga Bible ya mingi te. Nini souvenir nini yango otikali mpona ya papa Lutumba Simeo? Ou bien okoki mpe oyemba biso mwa nzembo moko, baphrase ne moko oyo banda kolinga mingi mpona papa Lutumba? Mpona papa Lutumba Simaro, nzembo na ndako vie moko, moni bato bayemi nzembo bembe ya papa Lutumba. Mpa na nga basali mpena mosala neti makasi te na continue. Papa Lutumba mo ayembaki baliwa na bafacette tout tout, papa Tabu Ley ayembaki baliwa na bafacette tout. Et puis ayebaki babuzoba ebele koleka na ebembe na ye, bato bakolia mbongo, bato bakosala boye. Yango asengaki nyonso ntongo ayaki vivant, amonaki déjà atiki guitare pa trois président ya Angola, ya Brazil, ya Kinshasa, ya RDC. Eposi babiloko nini tukoyaki nao na suka, bato bakolelaka ebemeni ekoma cope ozobule. Mais souvenir natikana makasi ya papa Lutumba, nakoyeba mpe mwa orphelinat mwa nzembo na moke. Souvenir nga natikana makasi mpa na ye, mokolo alobaki eloko. Mosaka, je crois, porte parole, alobaka eloba moko abi bakolataka montre na lokolo te. Bato lokola baboma, eza génération na bango te. Moto lokola ata lelo bakoli banene, tout ça, okozonga susu jeune te. Même tous les présidents de la République bazwi mbongo, basali nini ya monde mobimba, me bakozonga jeune te. Alors bayeba ke mwana moko ya JB Mosaka, je crois, porte parole, alobaka eloba moko abi bakolataka montre na lokolo te, balataka montre na loboko. Ozala na retard, tu continue l'heure nini, l'heure nini osalaka. Na kati kaka wana déjà parole ya monene boye, parole ya monene boye, na parole ya monene boye na rein ya papa Lutumba, atelema, azwa temps na émission na ye, opesa baprésident ya monde conseil. Avanda na vieux Wazekwa to vieux Wazekwa uti na suka bango na manda chance, bazobima neti ondenge papa Lutumba nde akolaki mingi na bango, mpo nazomona bango balobi mingi si papa Lutumba ayoka bapropos ya Wazekwa modèle tout ayoka ye mo aza baproblème yango na ndako soki 8 milliard, ye nde kolo makambo yango te. Mais atiki baproverbe ya vies grave, atiki ya ye, atiki baparolier tout, azwi proverbe ya Blanchard Mosaka et puis insiste mpo Mosaka mo biso akobima oyo ya porte parole ya JB Mpiana. Bozomona yango moke, mais nayebi te, nayebi te, nayebi te pourquoi lelo Sai azomene baartiste et tout, parce que aréussi kosekisa président de la République. Sai non, bafeti to mekongo balobengaka Sai po aréussi kosekisa président de la République. Po mambo alobaki eza kiti double, ou bien cachot, ou bien esekisi bato. Donc arate cachot, mambo asekisi bato po atengi komba président Joseph Kabila, atengi komba Mobutu, atengi komba Félix, ya président Félix Tshisekedi. Donc te matango na sens ya bien, explication ya bien, mbala moko ayaki apesi conseil ya makasi mpo Kongola amonaka mabe pai mabe eza te. Ozomona so papa Lutumba atiki tout, atiki ba donc ese so 80, papa chéri afonga so 80, bazwika yanga bobelengo na nango te. Oyo atesema papa atikeli nga appareil, maloba oyo natiana baappareil bato to soki bi appareil nasenga ozozonga kaka yango. Liso mocompare, ocompare nga na moto ya bita, moto andima nga oyo bozomona top, oyo bobenga icône, eloko ya Messi andimi obeta bale. Soki ibenga bi bafuter, ondima ibenge omonaka ibenga moke devant Messi na mamba bale. Donc nga mpena moto andimi nga, moto asuka. Donc eza te mo tata bo papa boye kilwa boye avena balwambo avena papa Tabulai ayemba première fois na vie na guitare na ye. Ayi mokolo Tabulai inani mokolo Lwambo ya 2 ans asali makambo bachef d'orchestre bakosala te, korepetaka na instrument Lwambo, korepeta banzembo na ye na lupango ya Lwambo, kozwa pepe kala ayembi nzembo na lupango ya Lwambo, arepete na instrument Lwambo na disque ya Lutumba. Papa Lwambo ayebi te. Nanda kotuna yo, nanda kotuna lukambo nini papa Lutumba anokisa papa Lwambo mpo azala baprivilège ya mosala, badisque ebele na kati ya orchestre na ye, korepetaka na lupango na ye, korepetaka na instrument na bango. So asali bachef na biso, bachef d'orchestre biso lelo so bameki yango, ta biso mosala esila, mosala esila ko ata ye moko vie Wazekwa akolongola chef d'orchestre aye répété na lupango. Vie Wazekwa azwi instrument, Wazekwa abimisi nzembo, Wazekwa ayembi te, mokolongwa te. Donc orchestre moko te kosala yango. Papa Lutumba asala yango. Ngai ndako bange nabanga so bongo makasi mpona mai na motema monene ya kotika ve Lutumba asala makambo asala wana. Donc bref, souvenir na makasi yango wana. Akomaki vie ya musique na ye na crayon na gomme. Biso bamisi ebele lelo bakokoma vie na crayon ya pamba. Mosusu okoma vie no na crayon na gomme, so osali photo na façon facilité ya effacer yango. Yango na akufi, atikini mabe te. Tala papa akufi, ondenge papa mbamta akufi, bato tu baza wana. Donc eza nzela tolanda, tozala na bolingo, tozala na bomoko. Oloba papa chéri, tovanda nango mpo musique na biso emata. Totika bafeaturing na bato ya misika, tosala bafeaturing awa mpo toa bamisia makasi. Balingi bamisia libanda gou. Soki ba Magic System ayebi koyemba koloka Héritier te, ni Deplick, ni Jidel, ni Kibens, mais tomona featuring na bango bien ke na bamisia na biso awa. Tozosala erreur ya komelaka mai na Régie des eaux, kende barobinet ya na mapango na biso nyonso ya mai kaka te. Amina fona mela mpo bafacture eutaka awa te, melaka awa place ya compte mpe banuméro ya facture na yo. Otya lokwa bapetit mpe basala bafeaturing na libanda. Nda nakoka na mg 30 na koyemba tafi aza te, nakoya mbila mpe na koyemba baza te. Mais tomonaka nde tokendwaka mama mosika o moto akufa mokongo nda botaka mosika. Sobeta sola bana atanga mwana mwa atika na Tchad, mokopeye koma kame na koya na posa atikali mwana na banda te koluka ye. Yo tozala bomoko. Papa Lutumba atikaki biso bomoko, bolingo. Yango nde natikali na papa Lutumba. Okoyembela bango mwa nzembo moko. Testament bandeko nakotanga, nakozongela ye maloba ya boule. Baninga nakotanga, nakolela, nazangi na mokili binemi bosalinga mabe. Lwambo nasala fiele wapio mokili esilisinga lolendo, lelo nasutuki. Ok, bravo, bravo. Oza vraiment na voix kitoko, ya kitoko makasi. Suki na ngai nayemba na vie eloko moko tozosala eloko moko. Ngai Wazekwa, ngai Wazekwa bongo moto asukisi biso papa Lutumba. Nzembo yango eza te na ndako, basi na mibali bana banyokola baninga. Mais okoki mpo obeta mwa aka? Te, naobeta no nano. Oyebi no bike so batuni baka mibali banyokolaka basi, so batu mpe mibali basi banyokolaka bango. So papa Lutumba vie Wazekwa nga akotela mibali, nga akoteli basi. Sima toki papa Lutumba akati biso makambo maloba ala tunga monaki nao na pale tolelisanga, tobeta masolo mosusu. Nayebi na nzembo oyemba na papa Wemba akufi, na réussir yango te. Nasalaki nzembo na ye mene akufi, na réussir yango te. Nasali nzembo nayemba na papa Lutumba, nakomobanga parce que mobangisanga ke bato tuna pointe pointe mo nasalaka pa. Pointe mpe ka baleader. Mais oui, parce que nasalaka pa papa chéri, fo nasenga na permission na orchestre na nga. Nsima bapesi nga aval, nasali yango. Mpo moni masuwa evandaka na ebale, mais mpo etambola etunaka mokili. Soki mbula eza, soki mbula eza, masuwa etambolaka te. Malgré naza na art yango, naza na eloko yango, nayebi mpe na bato yango tu, mais mpo nasala fo naza nano na parapluie na nga binadama. So apesi nga aval te, na kosala yango te. Ok, merci beaucoup. Toni totuna fait question na mosu eza boye: est ce que bamusicien bakoki mpe kopostule, bakoki mpe kozala mpe bahonorable? Mais oui, pourquoi pas? Bacongolais, musicien moko nango Tchadi aza te, musicien moko Éthiopie aza te. Baza eza bacritère neti nga Patrick Bolonia, président Patrick Bolonia, ntango andimaki nga na postule, afuteli nga mbongo, batali bacritère mutu na répondaki nango. Nazalaki naza Mpo na boyi kopostule nga moko, baevalidaki président na nga. Donc ngai na bato tout bana. Patrick Bologna, Patrick Bologna, huitième merveille, président ako bandimi badéputé nde baboyaki bapesa double nationalité. Alors on a na système ya nous mourons ensemble, nous vivons ensemble. Obule yango namonaki no nakosepela te. Président nanga aza na mawa, natikaki. Alors bataki répondre kaka bacritère yo mo basengaki na CENI. Elengi na nga na CENI, bato tu bana Sénat, bato tu bana Palais du Peuple, na chambre haute, na chambre basse, na badéputé national, na basénateur, na badéputé provinciaux, nga na bango papier moko na CENI. Nde nazalaka papier moko, makambo bango basala, bandimaki basali yango. Ngai na bango papier moko, babambi affiche na biso ya pai moko, raison eza pai moko na président de la République. Mais tomonaki. Naboyaki nango te. Eza o eza nde tosala na outil d'action, eza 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 omona eza. Mosaka, tomoni baréseau sociaux etamboli, etamboli vraiment. Tomoni Daniel Safu, moto abandaki ngo, afingi bino bamandia. Après susu Mike susu Tukebani afingi bino. Mike Mukebai. Mukebai afingi bino, bosenga asengaka, bosala mingi bantolo, akotisi su bato mingi su na kati. Neti banani akoti? Banani? Alobi koma Papa Chéri, afingi Sankara, afingi Kofi, afingi JB déjà si natangi ye, afingi oyo boyembeli Zadio Kongolo. En plus susu atangi susu na kombo ya Papa Wemba oyo déjà akufi, ça fait 3 ans. Yango atangi lisusu na kati ya émission wana. Mpo na yo vraiment, bapropos abongo étant que Namoni kutu obosani motu moko. Namoni mpe alobaki Wera koyala. Député alobi na Wera osala nini? Sankara atindeli ngango. Akobetaka musique, abetaka musique. Mpo na yo sikoyo? Voilà, moni nga naboyaki na bena kosala su polémique te. Yo moto yango, yo olobi na ngango, nabomi na nga moto na bato tu. Mais même Jésus ayaki na aire moko, asilikaki, asimbaka fimbo ngo batekaki mpe batekaka te. Alors nayebisa ndeko na nga Daniel Mike Mukebai, nasolo ndenge lisolo 2 semaines passées, nakutaki ye etala Serge Kabongo ya journaliste ya kiosque. Nga pa yayaki wana na biso, tala makambo Daniel Safu alobaki, afinga biso bamandia po atunaki nga. Po nga Daniel Safu toswanaki, toswanaki na voiture, ye na voiture, nga na voiture, na maternité wana. Nakokangi so boye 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 boye, nalobeki yo po répondre, ofinga miseso bamandia. Nga asalaka wana, naza artiste, naza na monde wana. Yo kofinga bapatron na bamandia te, po patron na bakobokola yo wana. Avant ntango bava bapesa baproclamation ya nini esalamaka nde nalospika yango. Mpe Mike Mukebai, tala makambo Daniel Safu yoka réponse ya Mike Mukebai. D'ailleurs mpesi bango mibale mbote, mpe baza mpo mokenda na kanda na bango te. Mais na répondre bango makambo balobaki, abi na ngai napekisa Daniel Safu makambo oyo. Bamusicien bana ndenge nango bavivaka, atika bango bana bavi na bango, bape na bango. Ye moko apesi, alobi nanga mambo adebe kamwe sur l'honorabilité piqué par quelle mouche. Namoni Sakara atindeli ngai émission ati chemise ya pembe. Mais non, Wera abetaka musique. Wera, qu'est-ce qu'il va faire au parlement? Mais ye, qu'est-ce qu'il fait au parlement? Non, so nalandi nde natala bo président Wera agradué avant ye. Critère ngo na CENI mpo bazwa ye, faut na gradué licence. Président Wera agradué avant Mike Mukebai, abima gradué avant Daniel Safu avide bachiki na ye. Topesaka mpe bango respect mpo azabeta musique. To na porte parole moko na Sénat, na parlement mobimba, na baministre, bato baleki na classe baza na kopena mingi te. Petit na biso Dadi Mola, licencié te. Bato tomona na Sénat, baparlement wana, baministre, baprofesseur, badocteur, bamokie bango presque balicencié kaka, balicencié, bagradué. Parce que Dadi Mola aza porte parole ya Héritier te, atanga na koleka Mike Mukebai. Po viaka lingwala pali mpe neti neti ya bipango na bango. Non, so respecte bacritère oyo basengi mpo ozala député, okozala député. Président Wera agradué, oui, non, asisa na ye se eyebani bango mpe bavideo bachike ezoyebana te. Toyebango kaka na monde nde bazoleka na bateva. Président Wera omérité, ça c'est la méritocratie. Bango bakanisa nde bavandi na bazwi chance ya kokende na hémicycle, baleki biso. Bamonaki mpe affiche na nga te, ngai yalaki, bamoni photo na nga te. Na kitambo na kotya na nga libaya mpo na kitambo naleki bango na ora, naleki bango na kombo na kitambo na mosaka. Je fais 25 ans na TV, bango bayeba 3 ans na TV, ba 4 ans na TV. Basa so bémission nango liboso te. Bajournaliste baza kutu bande bazalaka, baza na droit ya kofoot bango. Benga bango merci Canal Kin, parce que babimi na kiosque, babimi na Canal Presse. Fo bapesaka ndeko Zulu na Jacques, na Jacques Kalongi, na Serge Kabongo, badime bango tu. Bajournaliste, badéputé wana babimi kaka na Canal, na Canal Kin. Trop de TV okangi mwa, oluki bato na tra biso nde bafuta bango te, soki nani aza na faute kuna, oluki bato ya DGK, oluki mosali, obengi Serge, oluki na TV, olobi yango, yango bavoteli bango. Bon, ebele badéputé, bajournaliste bavote po bosi biso soni, bazosa biso na soni ebele. Oyo ya bien bamuke po ba beaucoup d'appelé pedeli, bazokisa biso soni. Bazwi mpona nini? Kofinga kaka Kabila na Félix te. Zongisa bamission bango tele so basala émission, aza na 100 minutes, 85 minutes ya kofinga Félix, président Félix, na kofinga président Kabila, président sortant na président entrant. Yango bazweli. Soki bazwi, bakomi kuna, eloko ya kosala bazomona te, mpo moto atisi te mpulu na Lingwala aza te, moto atisi te mpulu na Bandala aza te. Wera kosala nini na parlement? Boyi ozosala nini na parlement? Obenga biso obenga papa chéri, ayembaka moyibi Zadio, nayaki yango malili. Alobi ayemba moyibi, mais aza mpe frappeur. Bolongo nano tiaka na moyibi Mokebai, voiture no ya vie, tiaka mpe mwa nataka lokolo na frein na vie, banyataka accélérateur te. Oza mwa pressé trop. Carrière politique na bino ya mokie po biso oza na 25 ans na TV, bino oleka wana 25 ans nalaka kaka. Et puis succès balukaka nga kaka na ndenge na nga, mpo omonaka yaza na kota musique. Député ni bakunde lokwa Lutumba, bana to bana mokie député na faut moins respect eyalaka na bato basala vie avant yo. Bapapa chéri, baprésident Wero wana, boza ran vie moko te. Bino tomona bino boke lukula ba 10 000 na ba 7 000 na bobanda yango mpe kutu te. Bango so ba 7 000, ba 10 000 oyo banozwa yango ba 35 ans. Soki si papa chéri atika musique akoma député, alingani te. Otiki bisi président Wera atika musique akoma député, alingani te. Banozwa ba 10 000, ba 7, bakan banda kala. Bato mpe bazoforme, bazozwazwa yango. Ngai namoni nga na basanka to tosokolaka 4 fois. Biso basanka, osokoli yo moko, nsima osokoli si 3 voiture na ebele. Bazwi badéputé ebele, bazwi voiture nde bakoti. Moko to akotaki na moko abanda na koti, ayibi voiture ya bato, akangisi sumu. Donc ake parlement na voiture, ake parlement na vélo, na moto, azwi kete voiture ya bato, akangisi su kolo nango. Donc bolasi bozozwa mbongo, tomona nde bozwa mbongo moto, bavoiture nango ya sikasika. Bala mwa malembe. Président Wera amérité akende parlement. Ye na mwasi ne baza bagradué na mapata kuta, azomérite na ye moko, azomérite, azwa gradué kala avant bavile baciki na okofinga bamisie boye te. Yozomona Zadio moyibi, papa chéri ayebaka, ayebaka moyibi Zadio. Bongo bino président de la République aboyi, aboyaki, après suspendaki Sénat mpona likambo nini? Corruption. Corruption na vrai français, na vrai na lingala, biso kolimboli yango bila lingala, elobi ni moyibi te, boye te? Moyibi. Bacorrupteur na corrompi baya miyibi, boye te? Kasi président de la République tomboni yango, bakokende ti pa procureur. Komanda bafuti bino te mbala moko, bondosomba bajeep, bondosomba bamarke tu, mpo miko bino tu bolulaka marke tu, hein? Excuse, na osala émission nani? Bafuti bino te, bosombi bamarke tu na bajeep mpo na nini? Mbongo bagouverneur, tomoni bino totalamuka, bovote bato ya FCC. Tomoni yango, moto alamuka, mbongo ya gouverneur, avote moto ya FCC, bape bacorrompre ye, corrompre, bacorruption wana eza na lingala mini mama. Moyibi. Yo moni kaka moyibi ya bazadio. Bongo ya bino moko, mpo bafuti bino te, bosombi bajeep ndeni? Ah non, sauf tia mutu misapi na lisu, talaka ya suka ya monene ezongelaka mingi misu na bino. Ngai yebi politike koleka bino bato ebele bona kati ya bahémicycle wana. Mais oui, ezoyi Mobutu na papa Lumumba bakuta na boma na polar. Yo oyebi yango, kasi oyebi te. Badéputé baye koluka mbongo na parlement, baka différent na badéputé oyo baluka mbongo, bazwa mbongo avant parlement. Ta badéputé oyo tomonaka ko papa Kisombe Kiakumwisi, papa Diomi Diogas, Albert Moleka Nzulama Dambala wabalaka mwana Mobutu, mo badéputé wana bayaka na mbongo, baya na mbongo. Mobutu kuta kanga bango. Bino fo politique, bozwa mbongo na miso ekota lete liango, mpo Kisombe Kiakumwisi na rajeunir mémoire ya badéputé bazofinga bato, taso bayebi yango te. Kisombe Kiakumwisi, mokongo wana, ye motu importa mbeto tolalaka, tobenga matelas dix, tobenga matelas dix epeda. Tonolala mbeto Kongo, Kongo mbenda olala na mbeto ya matiti ya pelouse, batumba, bayita na moi, batongi yango na basinga nylon nde mbeto. Mena baministre, baprêtre tondo olala wana. Soki moto importa meuble, kiti ya cuir ovandi nango na ba Louis 14 oyo, kiti ya cuir oyo cameraman avandi nango. Kiti ya cuir cameraman avandi, filmaka mpe yango yango mpo totomona bato okosa. Kiti ya cuir cameraman avandi nango na kiti ya Louis 14 tovandi nango, moto important ngo na poto eyawa kisombe sa koma député ya mama, sa koma député. Bango 4 wana, omoni ndenge ba Daniel Safu, bamaki Mokebai basali campagne ya kopesa bapeti bafiche na moyen quelque chose, bamaka mpe na mire. Bato wana basala campagne ni avion ni hélicoptère, avion ni hélicoptère etambola, bakobela bakaye, babic na baekole, tout. Baprêtre bauti na mbongo libanda, baya na bamercedes na bango, bavandaka bamacampagne, bagombe nsima, baye kotia kutu mbongo na bango na kati ya hémicycle. Mais oyo badéputé lelo bazoteka mapangu, ateki lupangu mpo koma député, arécupéré mbongo. Donc bozela kutu mosi akobongisa bino te, mpo ti sikoyo moto atisi ampoule na Lingwala aza te, moto atisi ampoule na Bandalungwa aza te. Ozomona bajournaliste oyo bayaki, bamodèle baloleka na TV, mais bayaki na bainjure facile boye te. Bapapa kibambi sitwa, Mobutu abengaki na voyage tout, mais papa kibambi sitwa afinga miseni, bakwebeki mpele soki ozoyeba na 12 wana papa kwebe. Mais non, Mobutu akotambola ne partout. Ozomona basalaka makambo te. Bamama na so, bachantal Kanimbo, bakudura Kasongo, basala baza bamodèle bango wana. Oyo lelo ngabengaka badéputé ya bazwaka, bazwi surtout bajournaliste ebele, bazwi kaka mpona kofinga papa Félix Tshisekedi na président Joseph Kabila. Soki oti longoka makambo mibale, baza eloko aloba te. Omoi te moko alekaka na kati poussière ti lelo ndenge mécanicien. Yo zali mwana poto, ye ozwi mécanicien, biso biso ngo papa nanga mécanicien atamboli yango te. Soki ozwi mpona kati poussière, olekaka kofinga Kabila na Félix, yango bazwi. Moko mosusu aleka, azwa po alobana mama moko, mama moko bale chat, abana mama moko chat, mama na kweka yango eloko azwila. Donc chat kaka, donc chat. Siko député bongo bananga aza modèle na Congo neti na nini? Bango tout sese abeti bango yango. Bon, sese alobaki devant président de la République ete ya mokili, ete na bacombattant, ete surtout badéputé mingi ya Lamuka na bato ya Lamuka. Abi na makambo mosusu totala na Congo awa, même pao ezanga liso onga, bapao ezanga liso ebi meze ya libulu totimolaka. So libulu ozipazipa nie ya motu otimela libulu ya fosse septique te. Bayiki komona Kabila partout. Kabila si alongwa, totia na papa Félix, bango mpona kaka Kabila. Bon, Kabila mpe na postule nanga te na magistrature suprême, apostule mpe te. Toza na papa Félix, mais bango kaka Kabila kaka. Asala bino nini? Bobaki alongwa, alongwa. Soki komi na position nakoki koma alongwa ti na Congo. Oyo aza étranger, so aza étranger, tondimi. Nano mona Belge awa te, nano mona Brazzaville awa te, nano mona Tchadi awa te. Donc boza na mutu na bino osala te. Totali bino te, totali bino boyina na mama tradition ya 2 ans, topeyi tradition ya 5 ans, 2 ans, esala nango nini? Tete esala bino te. Boexpliquer biso, bino bato bomona neti boyebi ebele, bato ya bakonzi na bino baexpliquer biso ke mpona kocomprendre machine à voter faut 6 minutes. Mais koko nanga longwa minu na petit makulu na bacomprendre machine à voter na 1 minute. To banikoko na biso aleki bakonzi na maye. Bolobi na biso machine à voter so batiango na Jésus, machine chaleur a organise Jésus, mais machine à voter chaleur apoli pas opposant. Mais non, boti kokosa bato, boti kokosa. Bomona boyebi politique oleka bato tout mpo ozozwa chance bafilme yo. Non, biso teva avant bino na basankara, avant bino towana barespect na baprésident JB na baprésident Wera. Tokebe États-Unis mpa na bango, tosombi bamapango mpa na bango. Bino mosusu ebele kutu, bino bokeluka mapango lelo. Topeyi bapale mpa na bango, topeyi bakar mpa na bango, tosali. Non, moi respect bato wana tunaka bato azwa mpena bato bafingaka bapapa chéri yango ntango na rien vie boye. Même seke baza niveau nete taso mpe biso miso ebele mpo neti nga asaka to na trois quarts. Mais député moko ayibi camion, bato bakoti na wana parlement, bakangi. Omo te député anyaka camion te, totala na TV. Donc moi respect ezala, bozo déshonoré nga. Naza na tante na finga, nalingi kofinga kutu te. Nga na Mike Moke bato kasho prison, prison mbeto moko te, bambeto azo ekangama. Ah bon? Makotaka po asalaka nde po abiki eloko akotelaka. Non, non. Afingaka Mosengo, afingaka cardinal Mosengo, kasali publicité ya Vodacom. Eloko bakangiseli yango wana. Donc kofinga baza bango baumeli nango. Otala mpe camarade nana bakota prison mpona kofinga kaka. Donc badéputé bazwi mpo bafingaka, mais bozo déshonoré. Bosalaki mosala kitoko, totindi bino kuna po défendre ka ya Congo, ka ya commune na yo, ka ya circonscription na yo. Mais non, ekomi te, bokoma kuna bomosala soni. Fino tosali, tozalaka Eliezer aleka to Christelle Vonga aleka mpo tosepela. Ebele baki bazokisa biso kaka soni. Bango bamonaka Kabila, Kabila Félix, Kabila Félix, Félix Kabila. Na Sainte Thérèse batiaka tapis rouge te. Eh, tapis rouge batiaka na Sainte Thérèse te. Nga te ngwana président so azobima na sepeli. Papa asuba na mbeto, azala bwa te, azala aveugle, aza papa. Congo tozwaka chance te mingi te boyebaka te tina tina soki no lelo. Petit ça petit nanga ça ça ya bisaki bino. Kisano ratebi bomoni Kabila. Machine ekangama na aéroport ya Ndjili omoni papa Félix. Na 100 jours. Oh 100 jours esani. Botemela na 100 jours. Mobutu akoti paye au compte état 32 ans. Papa Kabila ye 3 ans. Ça fait combien 35 ans. Papa Joseph a 18 ans. Ça fait combien 35 ans plus 18. 35 plus 18. On était déjà à 53 morobo. 35 plus 18, on était, on était déjà à 48, j'espère. 48. 40. 50 Tshisekedi. Te, t'as le président. Hein? Jusqu'aux 48 personnes, quand on active moi toilette, bah ça la toilette. Bah parce que kopo, kende sopa mai, toilette kende. Elobi nini? Quand tata tozwi pendant 48 ans, na 3 mois ekobonga te. Mama Olive Lemba aleki ateyi bino lisusu bozoyoka kaka te. Na 3 mois ekokoka te, ekosimba te pays oyo. Na 5 ans ya prêtre tokomona mwa éclaircissement mokie. Mais nde tozolukela yango te. Totangi na classe na bino révolution française esali 100 ans mpo ba français basanti ke tovandi. Biso toza kaka na so na 59 awa te, banda tozwaki indépendance yango. So porte-parole expliquer mpo mona porte-parole ba politique ayo na ba politique. Corriger nga. Corriger nga na expliquer nde Lumumba auta kasho mbala moko ke table ronde. Corriger nga na expliquer nde Mobutu na table ronde papa Kamitatu Masamba benga na ye. Corriger nga na expliquer nde kamata kapta papa Kamitatu mutu apesa date le 30 juin. Mutu apesa apesa date wana batyango papa Kamitatu. Corriger nga nga. Corriger nga na soko Brazos mutu asala nzembo indépendant chacha. Nga na kota mariage ya président Joseph Kabila na maman Olive Lembe nga Blanchard Osaka. Ba journaliste botyaka makele bolobaka lobaka na konza ya miziki na oyo boleka ba journal télévisé oyo bakota take journaliste na mariage wana bayi 4 oyebi de moko moto akota journaliste omoni mona bango tutu na teva moko moto akota journaliste na mariage wana moto akota journaliste soki okoti soki okoti na kilo bakotya yo fleur ya vert nde batiaki bapapa chéri na baprésident Wera. Moto akota journaliste komona ye Zakari Bababasu. Moko ya mwasi akota danseuse ya quartier latin na liste ya danseuse ya quartier latin batie. Moko ya mobali akoti deuxième doumer na biso. Moko akoti na ndenge mosusu mais oyo akoti teke journaliste na mariage wana akomi neti Zakari Baba namona bango te. Mais sikoyo na fete wana ta bazokota bongo nga mosaka nazalaki porte parole bobino bozalaka nga kota kota nalia place moko na président, namela place moko na président, nakangisi photo mpe na couple présidentiel nga mosako. Mais bango bakotaka yango te. Ah non, faut kopesa bato respect. Papa chéri ba camarade na bango na vie, na vie sociale, mais neti ni nde balaka to balaka nanu wapi bazofutela balingwala bafutela babandal bapapa chéri mpa bafutela bala bapale bakendaka kutu te. Oyo papa chéri na komeli bapase na lingwala na baprince akendaka yango te, oyo akomeli pase na bandal akendaka yango te. Donc bote bo bozwaka bango soki bosaka losaka ne kaka Wera na droit azala na palais de peuple aza diplôme de aza diplôme diplôme ya graduat avant bino ana droit. C'est la méritocratie, hein. Qu'est-ce qu'il va faire au parlement? Et toi, qu'est-ce que tu fais là-bas? Bano kenda mutu uta aepate biso na provincial ti sikoyo septengelito apesi motion ministre ya finance ya finance ye wana aleki komosamba tengelito. Pasteur Godé Poi, merci mingi. Il faut expliquer yango tokutana pasteur Godé Poi. Oyo pasteur Godé Poi bayebi na retard na avanga nga abengisaka na okende église ngambo na temi na pasteur Godé Poi na pasteur pauvre pasteur Blaise oyo sango malamu akufa. Esi pasteur nde nazoyoka mateya nano nazoyoka christonomie nde nazoyoka christonomie oyo nzambe azorévéler nga po Dieu fait sa grâce à qui il veut puis quand il veut. Nzambe azorévéler nga po nzambe abeta bobo oteya maloba na nga mabangi koteya yango. Esi pasteur Godé Poi président provincial ya assemblée provinciale babi nzambe azorévéler nga ke christonomie ozoteya biso na église awa wana toza koteya mate wana na bandani e christonomie ozoteya biso awa prince mpe ya batera prince mpe animateur maison mère ndao ya kakol mpe na kakol mais christonomie ozoteya biso awa nzambe azorévéler nga ke ezomérite te biso toyoka yango awa. Il faut entama na TV banda kolekisa na TV abinanga non zela mpe nzambe ayebisaka ndenge biso président pasteur nazomona bongo lelo ekoma TV nyonso partout ye na ye ti mpe président de l'assemblée provinciale andok nga na ye po aza professeur trois places asalaka na DHL asalaka na ofida asalaka bisika ebele mayele ebele azalaka temps vide te pasteur Godé Poi ozomona. Donc nga soki nde nanda kobenga ngo nabenga na petit nanga yaka na kutana na memelingi todame kutanga na inter yaka na bulo ngani mbula nde ebene kutu bango bayebani kaka nde bakoti na bapalais du peuple mutu nanga yakala biso koti bapala bakonzi wana va bango kobenga zali moyibi na famille bazotala bongo oyo oyo président provincial aza na makala ayibai voiture te. Eza nini? Moyibi kaka. Yo moni kaka ya ya bazali Congo bongo ya bino moko. Hein? Non. Bino moko ba député provincial bosali nini mpo bato ba sénateur babima? Tozoka ba 70 000, ba 50 000. Na bafuti bino te bopaye bakarata, susu marque et tout, bango to balakosa ba marque et tout. Nani bafuti bino te bino to botimbaka bino ba Dubai na ndenge nini? Na bafuti bino te bopesi bavasa ba mapango na ndenge nini? Yo moni kaka ya biso ya ba député bien baza bokisa ba député bien soni te ba Godé Mpoyi wana bokisa bango soni te tika kofinga ba artiste yo moko opekisaki ngo bino opekisaki Daniel Safu mais na comprendre te moko nalobi yango mpo otangi pa président na ngai otangi président Wera otangi président Patro quartier latin non baza na bato balandaka bango mwa respect ezala réciproque soki moyibi eza na bango moyibi mpe eza na politique po président de la république aboyaki asuspendaki sénat mpo na moyibi makambo bacorrompi na bacorrupteur eza moyibi na lingala donc to na mwa omoni sikoyo bato ozoloba na bango ozomona ya bamusicien biso na avantage tasino maloba biloko kosuka biso oyembaka lisusu omona eh, na moti lelo namoni na député mo bakunde lokola lutumba te ata papa oyo bato tabule mpo basala makambo minene critique nde ememaka monde liba ememaka elakisaka face ya pays libanda na congo makambo ebele topola politique enawaki na compte temps bale topolaka na biso makambo ti topolaka donc makambo ti tokosala wana mindele tonopola oyo eh, équipe de france ebeta na leopard soki gagne yango avant babeta biso bapolaki mpo tokoyeba biso toswana biso pamba pamba nani aliaki mbongo nani to bakopola bon soki mpe batie bapoliticien na biso ya poto bakomplike bango eloko kaka oyo ekokomplike libanda na congo ya musique eh, donc otya meme jackson nayemba na mokolo akolia ye otya meme oyo nani baya na wera na podium akolia ye tomonaka bango chagi auti bemba na bato ya likolo te ayaki apresente oyo na komplike ye bato ya liboso bayaka bamukulu bakomplikaka bango bafali bafere bakomplikaka bato ya libanda donc lelo yusu nduru nduliste te ministre na mboka na ye yo bani betaka miziki miziki eza publicité na ye betaka miziki ya publicité na ye aza na ba art ebele ebele asalaka nga namona jésus ayaki menuisier baye bana koteya sikoyo bana jésus nini salaka kiti soki yaki seigneur jésus salaka kiti ko ayaki menuisier maye bana koteya ye mo nzambe asalaka makambo na ndenge ayebani alingi nzambe nga na ya zaiko simba nga na mokaba lokola nguba okanga kebe ya masuwa nzambe nga ifiki c'était grand joueur ya matonge blanchard mosaka joueur ya intercontinental matisi intercontinental na stade na matisi izitambo na stade premier bia izitambo vita moto atango mosaka mpa nazwa nkombo ya mosaka nga komona nga blanchard mavuzi mambo na na fai mavuzi joueur soki bongo nona talaka nsamwa nki nsamwa ngolo tukuniema tukuniema ko ayaki na nef ya matonge eh, nef ya barumbu nef ya bilima makomi na zaiko mayaula mayoni eh, motema pasi soki nakuti yo na mbanda ye eh? Mayaula mayoni wana 9 5 ya leopard bon ba mobutu abengisi basala leopard na 1967 ajo mongali omemi nde ngambo oniati mayala mayaula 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 mayoni na na septantaine déjà na ba vieux basala déjà libala bombanda bolingo compliqué oh chéri yo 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 mayaula mayoni aki 5 ya leopard 5 ya vita mayebani na miziki moto akozala na domaine mosusu asepe domaine mosusu prof kinkela secrétaire rapporteur ya, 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 ya conférence nationale bango bangi na los nikelos mais licencie na poto angi na los nikelos bango bayimba salami na nga eh, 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 salami na nga bango bayemba ngo bapo mimi mayinika ngimbi directeur ya cabinet mobutu musicien ya los nikelos bavi na biso jean claude vwemba bahéritaki los nikelos mais bangi baza na assemblée te donc yango biso bama politique fo ya songo olia manga talaka se fo omonaka mokokoli boliaka manga na poso makambo eza ebele natalaki sino biloko omonaki no nazalaka porte parole te bakotia biso na débat politique na kolia bino nga bato ebele na kolia ngo na débat politique mpo na yeba politique oyo bato ebele bayebi te tala kaka lumumba omona ndako mobutu na banda batya mobutu wana ebomaka libala lumumba asombeli mobutu ndako bango balocataire na rake matongeko ozo comprendre asombeli mobutu lupango secrétaire particulier na ye na banda mpe batya foto mobutu na molako wana mais ye na mwasi nde baza balocataire mwasi akangi biloko azongi ndako amina kaka mokosomba lupango nde lumumba asomba lupango ya boulevard est ce que bato batyaka makele bayebi yango mokomona bango eh, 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 soki mingi mingi badepute ya lamuka mingi mingi badepute ya lamuka mingi mingi bato badepute basala boso olandi kaka bato a a b c a a lamuka kaka non bozokisa parti na biso parti ya lamuka yango soni bato bakosadere ndenge nini badepute bazofingafinga bato bona injure facile eloko totindi na parlement yango wana te. Totindi na parlement bo voter ba loi. Rôle ya député eyaka na trois sortes: a voter ba loi, a défendre le peuple na hémicycle, ozomprendre, a contrer le pouvoir exécutif. Le rôle ya député yango wana. Balonga nayebi badéputé mosusu bayebi na bango te. Naza porte parole te, okoma mama na bana. Fait non, comme maintenant monaka expérience. Nayebi makambo ya politique koleka bapoliticien, nayebi mabale koleka. Nabeti sola via Lutumba, nabeta liso musique ndenge banda premier ministère lwa mona table baya koyiba pai moko lokola président JB na président Wera bayeluka musicien musicien komona te sa d'alliance. Nga makambo nayebi, makambo namimonaka bon, nayebi te ya nini prophète chez soi, nini ne prophète chez soi, mais soki otikala mambo ebele mosu boyeka somi ba face à face, tovanda boti bavie yango, bato yango tu balobaka makambo ti tokekiti géant, tolakisa bino mpana kopesa notion ya Einstein. Napesa yango notion ya Einstein. Babi Einstein savant allemand oyo asala exactitude mpo babwaka bombe atomique bongo na Nagasaki na Hiroshima, pa fumi alekaka après 5 ans. Boyi makambo. Bana Kin, bana Poto, mokili mobimba. Samsel Chèque, du nouveau pour un meilleur séjour à Kinshasa. Na respect ya bamort eza te. Droit Papa Wemba, omoni député avandi na TV, azolobela dans le vide. Député ya bamikolo ya bamois, po député bandi na 3 mois nano, doza neti pasteur abandi koteya sika, Bible eza na sika, doza na expérience ya kidéputé te. Mais Papa Mba nalobelaki na TV, bomonanga Papa Wemba. Mais non, monsieur, soyons sérieux. Manchester abeta na Manchester United na Manchester City, bakati une minute de silence mpona Papa Wemba. Ese bakosala mpona yoki toso okufi ata vita yima na kokanga une minute de silence te, ata milimo otelema te. Manchester na Angleterre batemi une minute de silence mpona Papa Wemba. Match ya rugby, bati panneau ya Papa Wemba na kati. Na États-Unis, compagnie aérienne belge ekitisi ticket pendant 2 semaines mpona bato bakoya Kinshasa mpona papa. Moto abongo, moto aleki ndenge na TV abi nalobelaka Papa Wemba, bamonanga. Mais non, monsieur, tu te prends pour qui? Omoi bato milelo bato ndenge quand tu parles un bon français, bapesi yo minute moko na télévision. Donc omoni kolata bacasquette oyo ozomérite te. Hein? Parler bon français, c'est rien. Il faut avoir des arguments convaincants et puis solides. C'est ça. Nga bangaka bato bongo. Il y a beaucoup de gens qui souffrent. Il y a la complexe, il y a infériorité et la supériorité. Bon, mko bokoyeba, mko bakongolais bakoyebaka kizenga France asengaka lipa na français. Bon, mona français ya normal. Nga uti États-Unis, kizenga Amérique asenga lipa na anglais. Mais à ce moment, parle anglais, parle français, donc directement on les classe dans une autre dimension. Non! Non, monsieur, non! Je dis non! N-O-N! Faut avoir des arguments convaincants. Hein? Faut avoir ta tête sur tes épaules et puis tes pieds sur la terre. Non. Pour aux autres français, non. On est, tu dépasses tout le monde. Non, non. Non. Convaincre, biso bani. Olesa matembele na gombo, tio na sala mbele, metaka matembele te. Soso kitambo eleki na valeur. Babi milio akufa, fourmi ya bomoi aleki na kilo d'après Bible. Donc badéputé ebele mpona ngwaka bana complexe ya français ebele. Eh. Nga namona badéputé batutela classe toloka nafongola na Braza te, mo député naza gradué, nafongola natala na France te, na France 24 nazali nayoka yango. Aa, mo otanga classe ya défi, otanga polo baese baninga ebele. Biso ozwaki diplôme na 89, édition 88 89, na math physique, option ya pasi. Ebele badéputé bazoba bayi na classe nini? Math physique. Option pasi. Ebele badéputé baloba lelo na 88 89 bayi na classe nini? Voisin na ngai de Picho Savane, Picho Dinkala, voisin na ngai Ponjakaja, voisin na ngai Wasengaki Punje, voisin na ngai Papi Kabemba, baza en vie. Voisin na ngai Pi Roger Ibula, bacollection Pi Roger, maison mère te, kolo Pi Roger Ibula, bacollection bazali en vie. Wili Bula na Suzuki bayi na 5 des humanités na 88 89. Bino na chikini, ah, mwa banga mpe bisa tutare mwa respect ko ata moke. Donc papa mba moto faut banga ye a baleine, faut respecter koloba komo ndenge boye te. Longa na dimine komba Lutumba, non, ngai naza na preuve na nga. Papa Lutumba alobeli nga, toluka mpe bapreuve. Babino bamikonzi ya kala balobeli bino banani? Nga banga mikonzi ya bakala makasi. Bakutaki mindele nsima bango bandi pouvoir mbala moko, bakengwa doni baviki bapapa Etienne Tshisekedi wana akuti mindele nsima yimba motu mwindu. Bango ba bakuti bato mwindu ebele ebele ebele, okopeta motu. Mais modèle bango nini atekela otala te, otalaka peci wana aza te. Parce que surtout badéputé, bajournaliste oyo bayebano, badéputé ya kiosque na Canal Kin, fo bapesaka dime pa Serge Kabongo, ndeko Zulu na Jacques Kalongi. Donc babimeli kaka wana. Blanchard Mosaka. Upete. En fait, opposant aza nani na mboka na biso lelo? Bon, opposant na monde ya mboka na biso, na kocomprendre nga, tose comprendre, tose comprendre bien te, mpo bato bacomprendre biso te, mpo opposition na mboka na biso ekoma eloko mosusu. Opposition na mboka na biso, opposition mosusu, opposition ya bapays tout te. Opposant aza moto oyo accompagnaka gouvernement, asalaka contrepoids ya gouvernement, azotasa gouvernement biloko fala asala oyo azoki kosala te, azorappeler gouvernement bapromesse oyo alakaki bato, azoki kosala te. Opposant ye wana ndenge eza na bapays tout. Mais mpona bien commun ya pays, opposant, soki moto ya pouvoir asali eloko kitoko, bapartageaka idée moko, bakumisaka yango, bandimaka yango, ndenge eza na bapoto. Mpona bien France, mona parti gauche na droite basangani, batelemi eloko po te mpo France ezala France. Mais biso awa na Congo, opposant ya Congo komoni biboyaboya. Donc veut dire, ata otongi immeuble ya 8 niveau, ye azomonaka ndako ya mabele. Otongi immeuble ya 8 niveau, mais ye azomonaka ndako ya mabele. Osali makado moko monene, ye amonaka nzela moke. Wana opposant ya Congo, komona bango biboya boya. Tala, napesi bino chance, botala bango na TV, nao bana poto, nao baza, botala bango 100 minutes na ye, 99 minutes amona kaka mabe ya Kabila na mabe ya Félix. Akobeta bien te. Opposant bakoma lokola ya Congo, baposa baposa Congo bakoma lokola basoda bajuif oyo bamonaki mayu ya Jésus, koseko ya Jésus, babombaka. Soki bamari te, babali bayeba te Jésus asekwi. Bamonaki bango esala bien, mais rien. Lelo na sayo, tozoniata frère, tozoniata secrétaire na car pointi coin, tozotuta te. Président Félix Basala na 5 jours, nga na kamwa américain bavandi na réunion ya bahomme d'affaires na États-Unis. Américain azoexpliquer ba 20 biloko, ba 20 réalisation oyo Félix Tshisekedi, président Félix Tshisekedi asali. Mais boposant awa bamonaka mabe, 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 mabe. Boposant ya Congo bakoma lokola poche oyo etoboka na jean na mwasi, po mwasi aka na deux poche na jean. Poche moko atiaka makambo bien, poche moko atiaka makambo mabe. Atiaka makambo mabe, atiaka makambo bien na deux poche, moko etoboka, mosusu eza bien. Yango soki boswai na mwasi, soki akoti bongo na poche, alobi soko makambo oyo ya mabe, mabe oyo amona panda. Ozomona basi baviva te, otangaka mbongo, yo ochangeaka te, yo nini, koma biloko nasalasala mpona ye. Neti boposant ya Congo awa lelo, akopesa exemple mo simple: Faden House ya vie na so Martin Fayulu, bakangaki yango, mais Félix Tshisekedi afungoli yango. Somoni Mike Mokeba aleki na te, balobi lisolo. Somoni Daniel Safu aleki na te, balobi lisolo. Somoni ve na mutu na ngai toseka oyo alataka cache poussière, Marcel Gaz wana, ale mécanicien te, mais alataka. Mwana mwana kalamu. Somoni aloki, alobi yango. Somona Prince Yenga, soki Prince Yenga masamo motetela boye, aleki, alobi yango. Donc makambo to malamu, bopoza babomba. Komona bango opoza Kongo komona biboya boya, omona bilo batongo basapere, babulange te, bavunga, babolata na moi. Donc asombela mala tombola, bazoboya yo, tosombela bashere ndenge bazali. Bopoza Kongo komona bango biboya, la plupart biboya boya. Donc bamonaka nango mabe, ata osali bien, ye azomonani kaka mabe. Bakoma lokola ndoki. Omoni ndoki etatikeli okiti na taxi, kosenga merci te, ata soki atiki libabe nde ya mokili batiki wana. Moni ndoki, soko mpe ndoki biloko apesa moto yango, asenga na butu te. Ndoki te apesa bisikiti, biscuit, biscuit ko, soki apesi yo bisikiti, obengaka biscuit, ata apesi yo nguba, kosenga merci te, mpo na butu ntango akoya asenga makila. Apesaki yo nguba, basengi makila na pokwa. Ndenge bango baza, bamonaka makambo mosusu, basenga makambo mosusu. Ngai namoni grand prêtre ateli na baaéroport, Moïse Katumbi, lipasa mobulu. Le président Félix apesi ye lipasa, bango bazomona yango te te, eyaki normalement, bakomi na banormalement ozomona. Non, tondimaka makambo mpo na biso. Président to akoyawa aza président na biso. Sarkozy ayaki parti juif, hein? Roi Baudouin parti allemand, adirigea Belgique te. Obama azwi lelo Kenya, azwi lelo be na Kenya, États-Unis baboyaki ye, adoublaki mandat te. Mais biso banda tobanda, baprésident bazalaka congolais te. Soki oza boza piaker, oza congolais. Soki ozwi komi kaka na magistrature suprême, olongwe congolais. Tobanda Mobutu, centrafricain. Kasavu. Te, Kasavu balobaka angolais. Mobutu, centrafricain. Président Mzee yawa oyo aza moto ya Rwanda, Joseph Kabila, n'en parlons même pas. Tshisekedi ayawa, petit moko opposant mabisenga mosaka oyebi ke Vietchen akamuzombo ngabi olingo ba Tshisekedi mwana ala moto Angola, tondimi. Donc awa ko ti mosusu ovanda bina moto Macron, lupango nango bateka kamina na yolo, bateka. Macron aza mwana yolo lelo, tuka nango Macron mwana yolo, po Sassou aza mwana Ngingiri, Omar Bongo mwana ya Njili. Lelo etikalaka na Congo oyo, Macron mwana yolo ke pa batekaka mundele wana, soki ngulu lupanga ba Macron elitelo tika babokeci babiso yango wana. Mais oui, mundele andimi apesa visa tei na mboka na nga, mais congolais aka na lingwala, atiki oleka mpa na lingwala. Ebiso na France koniata te. Bana bapekisa biso tobeta musique na poto. Baboketshu premier. Mwana azo na Kinshasa. Naleki epai na bango, naleki wifa babeti ngai te. Mais kuna poto azolaka nga na mono kaka. Somona mundele ya mutu mwindu. Somona mundele ya mutu mwindu. Mundele ya mutu mwindu. Wana nani boketshu? So ba dabi eh, ozo so bati mundele ya mutu mwindu, ba biso kota benga makengo. Ata mundele ko makengo obanga. Obenga mutu mwindu makengo. So benga monsieur Wilfried, mona obenga monsieur Wilfried, on t'appelle dehors. Ozo comprendre? Omona bangi. Omona monsieur Wilfried mundele oh mutu Wilfried mpe wana mutu mwindu mundele mpe akoya ne koma makengo tomonaka bango. Donc congolais aza peuple moko complexe epai ayebaka eloko aluka te, meme pao ezanga lisu eyebaka meze ya libutu totimola. Omona mundele so azwi sasa na libulu atiaka echelle atie pao. Congolais so azwi sasa na libulu eloko soki esombaka pao azipo baza bayaki na kati. Donc toyebaka te opposant Congo komene biboya boya nyonso basalaka kaka faux faux. Bosengi alternance ya opposition, alternance ya opposition mabe kaka po totala ebele na mikili ekoma na cope afingaka mo mpozo bamoni na YouTube amonaka bobomeli cope. Donc oh, cope ekufi parce que chakongo mpa bona oteke kolo abeleli kolo na ye, cope ekufi bazoteka ngai. Bon, tozo comprendre bino te. Nga musique eza politique, mingi nakomokomisa mpena musique politique parce que bazofinga bamusicien. Ntango kozwa audace bango, papa chéri ozoyimba moyibi zadio, yebi zadio yango oyo mbongo zadio akoba na podium okokaba oti okufa. Zadio akaba 74 000 dollars na podium. Ese ndeko nanga mai moke bayakokaba ese avant akaba ngo aza na 74 000 dollars oyo bapesi ye te mpo moto akende na sénat te ya ye moko. Zadio aye na 12 range ekangama masali 15 20 ans na Londres, soki abombaka mbongo ne ayebi ndenge akosomba na poto babebisaka eloko. Komi kovanda lingolo osala calcul ya moto aza na Londres. Mona nga soki moto aza na poto asala abeta masolo ya na Kinshasa bien, ya lingwala bien, ya bandali bien, nabangaki na moso epekele ya ndoki mpo oza na France okota bamaki do moyimba moyeleka na lingwala, donc oyo ya ndoki. Mais oui, toso oza bakolo mokolo bamikolo na bango bakanga babale. Musique eza musique, botika musique. Boposa ya Congo, bosala mosala no bien, bosala contrepoids ya gouvernement. Boyana opposant ya solo ya France ayaka na proposition. Nzambe so apesi vision, apesaka provision mposala yango. Opposant ya solo ya France ya Europe ayaka na proposition na pouvoir, yaka na proposition. Tosala neti nini? Neti nga leso batuni nga nani aide koleka baprêtre, bajournaliste ya Canal, badéputé ya Canal ki na député ya Canal kiosque na Canal Presse. Nga oui, nakoyeba. Admettons bavoiture toleka na bapont kita mwana na 4 pont, pont Lunda Bololo ya Kasavubu, pont na biso ya Mama Kelele, pont ya Diplomate na pont Chanik. Voiture tokoleka aller retour bakatake 5, bakatake admettons 2 dollars. Bandala azozwa 1 dollar, biso tozwa 1 dollar par jour. Combien de voiture eleka na bapont wana? Tokozwa mpe 1000 dollars, 1000 dollars ekoti na kati bakesi na biso. Lobi tokosomba bakisi te, tobwaki ta badésinfectant na banzela mike. Bosomba bien. Deuxième mois tobi oyo tobongisa po moko ebukanaki kote wana, esengi nango tasu ba 25 ya nsima tonosomba te. Bosomba. Ozomona baidées na nga naza nango yango wana. Nga na baidées bongo, bango baza na baidées wana te. Bango bayebi kaka soki kaka Tshisekedi alati masque, so ofungoli yango bomoni Félix, oh, so ofungoli bomoni Joseph. Mais effectivement, kasi soki olongoli olongola président Tshisekedi na pouvoir, kasi moto alaki avant ye Joseph, faut bayeba mpe bacamarade te. Mais Messi, bavrai joueur, bamasane baza Cristiano. Messi abukanaki ndenge otali Cristiano, mais président Joseph so aketala akekatala président Félix. Donc bango balingi Félix comme ennemi mpo Kongola kaka ennemi. Félix comme ennemi ya président Joseph. Mutu wuti mutu avandi wa 18 ans, mutu ano expliquer yo yo ke poto pa yano oki poto sikoyo, mais yano mutu okuti mutu ano soki no abakotaka boye, abasalaka boye, abalalaka boye, kote kuna bakotaka te. Effectivement, mutu akoyebisa ngo Félix na Joseph mpe mutu avandi wa 18 ans, camarade na ye. Mais bino ozomona il faut bakoma baennemi mpo basepelisa babino. Oh te, boya na baproposition. Nga azondima copia, nazondima président nanga Félix, nazondima ye mpo bato tout oyo bato bangi balekisa biso bato malamu basala mpe na président Joseph. Mais ntango basalaka, président Joseph aki mokonzi na bango. So président Félix moto asali na Joseph, aza mokonzi ya Joseph. Bravo. Neti nani asali na Joseph te? Président Bemba asali na Joseph, ve Moïse Katumbi asali na Joseph, Matungulu asali, moko kutu asali mpo noko nabelaki, moko kutu asali mpo noko nabelaki te, moko kutu anyokwami. Martin Fayulu asali, moko kutu anyokwami ne te mpo noko abelaki, yango akomaki premier ministre Muzitu. Félix abelaka. Alors, mais sikoyo mokolo Félix alikuwa asala na Joseph, akomi président Joseph. Bino to bosali Joseph aki président na bino, ye moto asali na Joseph akomi président Joseph. Mais bravo. Et puis tozwi passation moko pacifique. Bolingi kaka bitumba ebima. Omati Fabrigas asenga Fally pardon, Kongola asiliki. Pourquoi oseki pardon? Bamona ngo pardon mbongo ko. Pourquoi oseki pardon? Kolengaka to ya benemi, to yaka benemi, tokoma vie na biso na crayon na gomme po tozosali faute tobe koeffacer. Botika komisa soki na crayon sanga zanga zanga gomme boye. Po ani polémique tokokende yango wapi? Kola benami ebele na mokili okomisa mokili moke epa na yo. Kola bami ebele na mokili okomisa mokili monene. Nzungu akika maderi batiaka mofinuku te na prison okutana na camarade. Ok, merci beaucoup. Partout okutana ba camarade. Blanchard Mosaka. Donc photo ya mayele quoi. Opposition opposant elle ba proposition. Non, il y a ba contre l'esprit contradictoire. Non, il y a un sens. Ok, merci beaucoup tokomi d'origine esuka na fait na na suka de émission na biso. Blanchard Mosaka natuna ndenge nini en fait album ya papa chéri ah, BCDG ah. ezokende ndenge nini mosala kuna ezokende ndenge nini sikoyo papa chéri akozonga susu jour jour nini na poto mpona sisa baalbum nazosala aza joueur te aza nduliste na programme na ye oui ba de match tobaki eza lokola zemi zemi soki okoti na libumu etalaka te ko biso libumu so evimbaka te biso tolata bagene te zemi akontaka periode na ye 7 mois mwana machombe prématuré 9 mois mwana normal en dehors ya 9 mois mwana moko irrégulier donc euh, bazala à l'aise ba de match ezobima avantage ya balle de match ezaka moko ngo nazomona balbum to ebimi na betela so maboko eza bien avantage ya balle de match ozala bien te eza très bien ngata nazozwa bien mpe noganga mingi na classe so nazwi très bien natika na biloko na kolia donc balle de match ezalaka très bien différence nango kaka yango wana balbum ekobima balle de match eza biloko ya ndako balbum ebimi ingi ya biloko ya feti biloko ya feti omoni na biloko ya ndako yaka différent moto akangi makoso oyebi te moto akangi kaya moto akabla kwanga moto akabla biloko na fete ya mwa po mwa melimeli wana na ndako moto oyebaka moto ayambi biloko mama neti bato babiki elinga makambo watu papa chéri yango akangami un mois ferme na mikili mpo na lettre p mpo na esui aimé mpo na bamaloba ayemi na banzembo na biso eza compliqué abi na vie ya moto yaka lokola puku meme na bolingo meme na vie normale yaka lokola puku na vie ya moto oyo ovandi na ye koya lokola mbwa te biso mona papa be abe bosala masa yoki alimentation mama bosala provision puku ezalaka te mais provision mbwa basalaka yango mbwa aza cher mpo bato bakosaka ofukaka mbwa mingi asala nzete mpo akoma kanda so kanda ya mbwa yaka na sa nzete me bamanga na bamadame ndenge yala kanda mingi ozolia yango ozosoki so mpo yango te epesaka kanda mais non kanda eza fo oyala nango pourquoi la provision te pourquoi kofanda bwaleki azongi kaka toki na camarade na biso moko boye pauvre wasenga kipuni soki na masa so ajapa na poyi njakaja totala tv wasenga soki puku moko aleki likolo omona tv echange chaîne natuni wasenga ah, yango tv yaka puku oyo puku ya telecommande na bino yaka puku oyo ndenge soki aleki namonaka chaîne echangeaka donc puku ya motu moko aza moto ya decor ya ndako eh, obimi abimaka nete oyo mate ya mabe soki azosopa azofula yo oniokama te donc puku eloko ya pepele te na vie motu toyedaka bato tozala bacomplémentaire ya bato ndenge nzambe abi na Eve asala aide moko semblable ya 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 Adam donc euh, tozala bien na bato soki toyeba monaka utilité na yo koyeba azomona ah, soki nabeta masolo nanga mpana ya koboma nga te tozala bien na bato kozala bacamarade ebele ndako eza madusu ebele kotisa mopepe ebele oyo madusu moke kotisa mopepe moke bami ebele na mokili ezofungola oelarge rayon na yo benemi ebele na mokili ezokomisa mpe mokili moke bawanaka na bandoki zala na ndoki na yo pota bangi baya koloko aya kofunda bino lelo kolala ndako te so olali tya mai na porte to zwa likasa lidame ou tya mungwa tya mungwa ye moto afundi bango mpo ozalaki na ndoki na yo oza bule zala bien na bato moto akosalisa olobi oyebi ye te bapoliticien bazwaki pouvoir liboso bayaki bien na biso bazalaki bien mais oyo lelo tokomi mona surtout badepute ya bajournaliste bazodecevoir bato kebeki mpela ayaki boye te Eh, kibambi situ azalaki boye te chantal kanimbo azalaki boye te eliezer aza boye te christelle vuanga aza boye te zacle aza boye te vraiment toko comprendre te boka bino injure facile qu'est-ce que doit faire euh, na assemblée boyo osali na assemblée bando oyo ata mpula na lingwala soki ata mpula ekufa na lingwala soki esafu ata mpula ekufa oyo nde babukaka manga na banda lotiko te tozala bamotion na bino toyoka yango tomoni ebele tomoni ebele nzete oyo yakwe na ntongo mpo leki amata ngo na midi atunaka ntina ntango so amonaki nyoka to amonaki bafourmi totala bino bokaseki kaka campagne campagne esili soki okomi ntango baproposition mpo bino mosusu bakana esili ya campagne te campagne esili tokomi ntango baproposition tolia te otya so baide nde tokolela papa na dudu adula premier ministre ya mboka oyo akendaka Etats-Unis taso no oyebi te na bakisela bino matière akendaka Etats-Unis asombi soso toliaka tobengaka ebemba dula komona etikala te etikala papa na dula dula vie sakombi atalaki no congolais akosombaka saki ya fufu te abi toliaka tobateka so fufu na madesu na kopo moko komba sakombi etikala te ye moto oliaka sakombi nde bapesa kombi epesamela te omoto abisa yango porte parole baimmortalisa komene mpo na bongo Ah bon? Toliaka na sakombi. Avec donc bato azomona mpasi bato basomba basaki ya biloko. Bosomba botya boteka ata biloko na bakopo mpo mokongole to alia. Yango ba immortaliser komona ye na sakombi. Ayi mpe na mwana ne journaliste sakombi. Alobi elengi. Ba mama Ange euh, Marie Bisebe quoi. Te ba modèle ya bongo. Mais bato nyonso bakomi na hémicycle, mais bapesa so posa. Mais oyo baye lelo, badéputé ya Canal Kieni ya notanga bia kiosque ya Kabongo na Canal Presse ya ndeko Zulu na Jacques Kalos, bopesa bango 10. Bobimeli kuna kofinga, kofinga, bofingaka kaka, kofingaka kaka, eza na sens te. Maloba mine komi lokwa badisque ya ngongi na lito ya motu, moto abengana yango kaka. Tongo tozape bino, boye na baproposition na assemblée, hémicycle bolukaki yango, boye na baproposition na assemblée. Bokoma badéputé bazulu mbona te, qui sont pour, qui sont contre, nani. Mosaka, tokomi déjà na suka na émission na biso, tellement eleki bien fait. Okoki opesa baconseil nini mpona ya Daniel Safu na Mike, soki tokeba na ndenge afingi bagrand leader na biso? Opesi biso mpe mot de la fin na yo, bambote ebele na bato nyonso to baolanda. Ouais, mpona bandeko na ngai mibale otangi, moko moko mpena tomesanani mingi, kolobele kuta esanga mpasi moke bai senga. Navandi na prison, mbetu moko, ventilateur na ngai utaveli na nazo mpena ventilateur na ye, tokarama mbeti. Donc tokana e tobeta scrabble biso mibale, surtout tobeta scrabble, ojebatama ye po scrabble ya te. O otangi français na tata na mama soki na ndako soki obeta scrabble te, mpo baboya kaluka mpe ebele bayebe français mpona kotikila yango, kotikila yango bana na ma campagne ekende so na mwana so balepa bafrançais, bafrançais, bapasteur mpe, bapasteur mpe bayebe français mpe na Bible kaka. Viens, rentre. Beta pe. Yango ya pasteur ebele ti lelo batika na bagafe wana, azwi interprète mokope, batika mpe interprète te, interprète so susu interprète mondele pa yene te te, noka na lingala te, mamukuna te, aninga na monoko basango mpe bateyaka yango na sango. Nga zongi catholique, sango so abikaka bandeko misa misili, akoti na ndako mondire Jésus alaka bino mpe bokebo eya te. Sisi pasteur alanda ngo, omoni chemise nono asepeli nango, oyo jaquette ya cuir magela apesanga yango, oyo chemise tricot ya kavali kabelanga, oyo chapeau ya Zara mpe te. Tokomi na tosisi, topanzani. Nazongi nanga catholique mpa na kulela kuna ministre oye ba eza égalité ya lia ya te. Sa pasteur apopolo kiti na sika, pasteur atelemi te, biso kuna ya bon égalité ya kuna. Donc napesa ngo conseil mokeba epena motu nanga, lobi nde kaka bopa touche mpa naliaka touche pas chez papa chéri, atangi koma papa chéri, batindeli ngo na Sankara te. Biso oliaka wana, respecte pa toliaka, respecte konga baninga moninga. Na expliqué badéputé, mais napesi nde badéputé ya kala bayaka kilo no, baza kilo. Safu mpe ndenge moko, eza balobeli na biso te, biso nde peuple yango. Soki bokomisa susu peuple, eza lokola moto azoboma ngungi na nzoto. Ngungi ayebi makambo te. Ntango obeti ngungi, ayebi obeti mbata, nzoto ayebi obeti mbata, ayebi makambo ya ngungi te. Bino balobeli na biso ya peuple, toti ba mandataire na biso kuna na hémicycle, tokoswala na bino te. Bokende bamotion, bokende baproposition, basuggestion ya bien oyo ekobongisa mboka na biso. Tokonta na 5 te, toilette to 53 personnes basumbi, soki bapesi motu moko abwaka kopa mai, ekopesa kutu solo. Tokonte te na période bebi na 32 ans, pas presque pas 16 ka 3 ans papa Kabila azalaki wana, 18 ans Joseph Faye. Par quel bâton magique na 3 mois? D'ailleurs, français moko aloba budget ya président batangaka yango na fin mandat, batalaka yango na fin mandat. Inventaire biloko nyonso osi na boutique te, oyamba ngo mingi koteka ekombe te, fo esila na mposa calcul pays koti kota na 50 na 48 ans. Bino bozokonte, bino bozokonte kotoka soki toka kopesanga papier mosusu te, nasala mpona santé nanga. Omonaki naliaka benga liaka ba 4 fois nanga na petite 3 heures naliaka. Donc pebe bebi na ezwi contre temps 32 ans après 3 ans na 18 ans, bozokonte ebonga na 3 mois. Lokuta wana, bokosi. Bopesa 5 ans na ye, na 5 ans mpe nyonso ebonga te. Même président Joseph Kabila asalika mabe te. Kala telefone ezalaki eloko ya luxe, bato baki na telefone ya musique baki 4: Papa Wemba, Papa Chéri, président Wera, Kofi. Mais lelo bomosaka otangi na baetape kota Instagram, président Joseph Kabila mtaye nango bomosala lolendo nango. Tobandeli na koni te, telefone moni toza na kati ya guerre, biso baninga bakeba kote bandimi bayeli. Mais bomosaka nango, bino nyonso bomosaka Android nanga ekeba yanga nini, display nanga 130 dollars. Kala comme celle bato 4 balaki nango, facture ndo ya 530 dollars par mois, soki moins cher okima yango. Donc lelo comme tokende modernisation, kala GB baalimentation i 4 na Congo: Select, GB, GG, Sacramento, papa na mapata mpo ngoli ya bude na saucisson. Ongoli oyo bakata lokola fumbwa te na balabala, ngoli na bude na saucisson ya solo, 4 place wana mpo mapata mwana vandwa bayika 4. Mais bana banoko te, todubla okota ndenge okosomba saucisson bandi na ndenge nde mamba bapatron. Mais lelo mwana kulu na koma na GB tilanga 400 grammes ya salami, 200 grammes ya pâté de foie na kulu ne. Mais évolution. Malembe malembe, France tomonaka France 100 ans, révolution française esalaka 100 ans, biso tona 59 ans, tozela. Belgique amonaki makambo efandi na 120 ans, totengi tiki biso na bino te. Bino monaka kesa nini bonota biso okimaki ndenge ekoma lelo, batalamuka bamisaka biso neti tovoyageaka biso tout. Bango batikalaki ya vérité des urnes, bango bayebaki soki balinga barapelaka biso te, tozalaki awa. Oyo apolaki apolaki, oyo azwaki azwaki. Ok Sankara, tokomi na suka. Nga mosala kamada Sankara, fo tete akoma camarade nanga, nalinga ekuta ozala mbote no yango wana. En fait, excuse ngai. Te, monoko ezanga lokolo ebeta mpe libaku. Mama, nga na Sankara navai na ye 25 ans, na Sankara tokota mosala presque nzela. Bozosala mpe mosala mpe moko. Mosala moko mpe tosala yango bien. Makasi. Donc soki bato balui te, baporte parole baye ebele po wani bakomi tini na bagouvernement ti partout, mpo bango nyonso osalelaka boulot be, topesa ngo mpe goût. So mosusu kosepela pai to kobengisa biso, so olingi veste oyo omonaka nde tobatelaka, okendelaka Assemblée nationale, okutana toya nango na bapale, cravate toya nango, tokoya mpe ndenge ti yo oyaka depuis tobi makambo ndenge yo oyebi. Bambote ebele na bato bazotala yo, bato nyonso. Mbote na ngai na papa chéri Binadama. Merci ndenge okancelaki tous les programmes mpona papa Lutumba. Merci boss, nasengi merci. Et puis nayebiki ba de match comme ça, mokili beti aprime kaka rumba, aprime rumba chino. Soki oyende na Congo, akolia na maboko, taluka fourchette mpe na lutu, taliaka babaguette na ye. Batikela biso rumba, tokobeta ba hip hop te. Michael Jackson abetaki hip hop ya mboka na bango, biso nde rumba kaka bongoka, rumba ya makasi. Napesi papa chéri mbote ebele, napesi badéputé tout bana Assemblée nationale na parlement kuna, napesi bango mbote makasi, bula bien, makambo ya bien. Napesi bafanatike to papa chéri Papi Tombala, PDG Ali Maimona, mare Ono Lubaki Ferimpo. Ah, nasusi na deux personnes, trois personnes. Napesi Sankara Dekuta mbote, napesi Mike Mokebe, honorable Mike Mokebe mbote, na honorable Daniel Safu mbote. Oseki po? Te, naseki te, eselinga nde bien ke komona ke yo vraiment ke olingi droite. Oh mama, ata yo moko belase kutu akeche ezokota na kanda na etali ya belase na ya omoso ofime likolo ya mama ta belase akeche ekoti na kanda na ndako na ye. Na suka basali bayambani te, oso na bandeki na expliquer makambo na bango, na suka na koyamba bango te. To bacongolais te, mabeni na sani donc makala ko bacongolais babangaka ebembe, ebemisaka mabe te. So nakufi kaka, bango baveste noir ebimi, batricot noir ebimi, yo wani banoexpliquer malamu nanga mais te naza bango nanga neti motu mabe. Ok, merci beaucoup. Merci, merci beaucoup Blanchard pour l'invitation. Merci beaucoup. Émission c'est commis vraiment na soukele qui vraiment bien. Napesi chef na mbote Lendele, napesi équipe mobimba ya Nouvelle Tendance mbote, napesi sponsor na biso officiel ya Janisita depuis na Switzerland mbote. Napesi bato boza tellement ebele, bolingaka nga mingi, bosepela mpe na émission yanga, napesi bino mbote partout bozali. Napesi na Patience Tumba mbote, napesi bino mbote ebele. Tokutani à la prochaine fois, bye.